Aldo. Dans la maison comme jamais, retrouver ma sœur Simbouna Fim dans les Ken Piana. Pour tous les événements, si vous voulez un bon kata avec des bonnes images, contactez Simbouna Fim avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Simbouna Fim avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour tout ce qui est caméraman, contactez Simbouna Fim avec Ken Piana. Et moi, pour me retrouver, c'est Bus091 sur tous les réseaux sociaux. Et sur YouTube, c'est Bus091 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes de réseaux sociaux, c'est Bulls en Afrique aussi. Bana poto, bana partout, y'a bino manik de John Ye, na ope sa mbote na balongo, bamba si bisimbi nyonso ya Congo. Na zo pe sa yenge, na fumu kimbangu vulzi ya kanda ndombe, na tangu oyo, na zo pe sa mbote na pasteur na nga Damas Masisa. Hein? batatu, kashala. Hein? Kashala batatu, ya na ngayi. Ya Gabi wa Belo la diva. Na imite vraiment hein ba fan na ngana na recevoir binoté à part l'internet na maman bana j'ai des normes à faire, j'ai des bulletins à signer. Il fallait na sala makam susu bobi ke bana bazui congé, il fallait orienter les enfants. À part ça en tout cas, please Elisabeth Mayang mambuta nzambe ya ba maman. Please à vous, en tout cas, bon manka inga ipe micro oyo. Ah! Na Monica na Fandi, moi ba occupation ya mike mike na fondation ipupa. Donc, botala ka ba pesinga pe charge ba ya ba. Papa Palobi, il faut avoir la fondation. Moi, ma maman Mike, Mike, pour bisous, tout ça, c'est que. Soto, pour. Ce qui papa allait ici, moi, nanae, à bêta, à toloté. Donc, bisous, soto, pesi, don, tolobati. Tolobati, pour. Tant que les sabbats, n'a pas son andako. Dika palbasso, au laisse moi, non, andako, tchabanderol. Alors, pourquoi soso qui au cabelo orphelin, il faut l'oba. Pour y avoir un papa, alors, tant que vous avez la banane, il faut pesi, vous avez le cola. Banana, donc, moi, préoccupation dans la fondation. Et vous avez un peu moins de temps. Y'a un please. Na linga bino nde mingi po bino nde bo sala ngai. Bino batu bo linga angati na linga bino po bo tala ngai. Eh! Mabole! Yo na ngali susu mabole. Yo na sina kata ona musisa. Eh! Yo na longolo, sina longolo sao deja RTG yati. Yo ko loba nanga. Eh! Oko fanda pendo lobi nanga po lobi. Ngande lo ko siko na kenda inde ko sinyele o pape na tribunal. Na sina sa ila kiyo deposition. Mukolo na koyoka yona mwana na ngaya mobali. Mukolo wana. Poyo linga abami ki. Na sina sa ila kiyo deposition. Na sina sa ila kiyo deposition. Na tiki yango na parke ya ya gombe. Don yo. Ozama bepo na bana na biswa mibali. Ba mama nyoso ya poto. Ya kishasa. Virus moko zo tambola komo nango Karine Mabolé musana eko linga bana batu ya miki yo mo se DJ yo kuna ko luba na ote yo ko ndi muza mo se segen yo mo se segen te bibi poza segen mo bala sandret eh yo mo mino bete la ka mi bali na mino te tolo do zo mo bali no te pendant te ta drapeau o pe mo bali ya yo o ya yo o ba bengo a bengo madame ne singa ni lo ba ngalo bana mo bali nga kufa. Nalo bango clair mobali nanga akufa mobali na yo penza ozana mobali te opena azara soa monyo a telemikin madame nanga ye azo ibsa bia momyo a permettre madame nanga bozana bango te ninge nini eh bozo betela ka mibale batu tolo ya yalanda DJ eh landa DJ libale boti mwana babongisa rabibi et puis bobala na randini yo komo betela segen tolo
na tant le président Sega saboti bana na a saboti a tongi bandako yo betele o betele tolo nga pino yo nga nga elo ko sa nga pasi yo o ba ke no on dimio za moi Sega et puis yep ah bon mon bal est pas consommant bon vous êtes en train de faire le bordel hein. Et on a bien qui peut te il faut que tu cherches d'abord un bon pédiatre pour ton enfant. Parce que tu as un enfant malade, on se coco traité été, on se vani na ma mission, on se sala ba théâtre. Moto quoi les ketchou, na bomeli ku moto na nani na bio na service ya bureau de na ke otala papa ya mwana nanga ya suka na kuti dossier ya les ketchou. Olali na mwana ya batu ya mobali ya 12 ans na bengi yo pe le ketchu na bi le ketchu bazo kanga yo nga na benga yo le ketchu na telephone soki on enregistre nga na lobi ngone emission bana pato na benga le ketchu na bi le ketchu bazo kanga yo ke baba tindeli yo ba bio de mama ya mwana na yo fune nga na boma moto nga na boma moto na bi c'est pas vrai tangu yo lalaki na mwana batu amukie obenga nga mbangu manike kangana banani olala kina mwana batu ya muki nabi il faut vérifier nanu si c'est vrai ou si c'est faux na bomela moto le ketchu ko si sanga na vani 3 ans internet donc non na beta ka ba viko le kabilo donc no comprendre ka te ah ba oui classe ya bien awande za na mikolo no kena bino na intelligence na maye le belé les ignare bano tata na bango o le ba fouté la bana ba classe ba fouté bana ba classe ba tikam to kwa Karina Telengana yo Sandra bana suko so ba sani o vani o fingi Sandra ba beauté Sandra bana ko tcha mi sapina misu ya batu na salon yo Karine do Karine ko vio kola na ngo do yo tu n'as rien à ne ti ba biso ba manike ko lo bana ngeloti o ba ngeloti. Il y a un Sandra qui a bon marché pour la basse émission au Lata Libos. On m'a dit que n'a pas Sandra, on n'est pas Sandra. Sandra n'a comme ça dans ses simbités. Ok, il n'y a pas Ariette Kajinga. Kuna Koutou, Yako Lobate. Ok, pas Madinga. Kuna Koutou, Yako Lobate. Parce qu'avec le respect que je dois à cette dame-là, il y a un peu de temps, on a une bêtise d'internet. Parce qu'Ariette Kajinga yebi. Arrête quand je gâte en haut talabi oh manique de John oh mutunanga ya kati a quoi attaquer te a olubelo te poto yebani biye hein c'est vrai ou faux Henriette to yebani Noéla na yebiété mais na y le no oh yotamo pire c'est na Noéla le baralinga rayote au salaire nini au yebili kamo salaire Noéla madinga. Moi na mabe, et si kanyo sole kakoti kaka salite, bo sangani bino na bino, batu ya fulu, bino na bino batu bozana. Bozana nini, bozana. Bazana nini, bazana. Mana poto bazana. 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 Hey, bazana. Bazana. Moi c'est mon bali, bana. Bana, bon baxé la ngaï. La bouche autorisée, baxé la ngaï. Bazana. Bazana. vitro, Ah, vitro. Vitro. Vitro, qui t'a dit que tu as dit pour la nini. Vitro. Vitro, peut nous y aller, peut nous y aller, peut nous y aller, peut nous y Vitro peno ya kide tangu wa mzuzu wanapona nini. Neti tata moko penza aso wanga na bana. Mwangali bana poto ngambo na mema mambuta. Ngambo na mema kaka pona sala na mwana na hei misio mosaka. Na hei bide mosaka na oso bachira ngu na ngai ngai. Ito mosaka na oba lamba ngu na mbisa uka uka yoyo na hei bide ya ya. Mosaka wabike wa mkona wa msika. On a les 31 jeunes qui ont 40 ans. 40 ans, il y a pas d'amitié. 40 ans, il y a mis colotés, il y a pas d'amitié. Donc, tu as fini à moi, tu as appelé le pantalon, moi, on a l'attaque à l'émission. Vas-y, pantalon, prince. Vas-y, pantalon, moi, on a l'attaque. Vas-y, catch, prince, à l'attaque. Vas-y, catch, moi, on a l'attaque. Et papa, c'est responsable. Oh, comment un papa qui nie son enfant comme ça? Ni manan ou moi, on a eu une chance contre la BCBG.
na bese bese kina ka voyage a poto moko yango soni na yo yango ko chenga na kina voyage bele pa le ka kiona maele yo nozana ko balinga na bango yote na bese bese balinga na bango yote musaka balinga yote sa balinga onde kina ba voyage ko le ka ko chenga balinga yote ba mema voyage wana ko ya pamba voyage na bino sobozo zela bino na isuto oh na chena mode d'avion na pacho ye kuna chena mode d'avion yena chena mode d'avion bino nyo sobozo zela voyage wana ba bibi kapinga ba sele ba passeport ba ve le takini oh wana lo bagye ok da atlantico ibongo yo lo banini ok ndo tagaza eh N'invitez vraiment. Ça, c'est ça comme patron. Bata ma mission, mon combat à théâtre. Bon, ça théâtre en temps où. Eh? Bon, ça théâtre à l'internet. Bata théâtre, bah, si là, tout commence à la mission. Eh? Tout ça, la mission musicale. Bon, ça, la leader, on a bien, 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 les kings, les elfes, les peuples, les mara. Ok, les bosso, bien, la leader, on a bien, si là. Surtout leader à ma bolé. Bazana. Bazana. La bouche autorisée, Baxelanga. Viens dans les news, Baxelanga, Bazana. Bazana. Bon, Baxelanga. Mana pote Mikolé, Zaka, Bazana. Djou. Karine Ozana. Fifi, si ou a maladie. Fifi si wa maladie. Pour votre information, on a le bango pena clair. Fifi si wa aouti kolongo la zemi ya mounene. Donc, on a qui maladie n'a koti ndako. Boko si. Fifi a maladie. Fifi a maladie. N'a pas d'anima que Fifi si wa maladie. Bon, zemi Fifi a longo la kiwana. Terrain da koti ndako. Nda koti ndako. Fifi si wa zaka maladie. Fifi si wa aza clean. Petit wana aza clean. Ngana ntima kiwa parce que tango azo sala makamna so moi j'étais chez lui na fa na ndaku naye fifi wa aza clean si dala bozo ya fifi j'ai le kuta j'ai le ozana ozana tu ozana egiri wana bazana ah poke bana bango bazana na ba leader na bango bazana mon zana ba zana na neba ngate ke bozala kana nzambe na bazala kana bazala kana mama na kala busho to kizenzo ka bazala kana mama na ngaye batatu bazala kana groupe onana somona kanzo kande bazala kana mama na nga bazala kana ya nzo kande vérité mi bazala kana bangona mi bani na mama bazala kana na yo so le kana okote na bango zana ozui Bino, Bokoye, Banzara ne Bozalagana. Ah, Bozotaka Bakuma Mibala, Banzara Bozalagana. Nzambelangaye. Maman Angaye, la bouche autorisée. Elisabeth Mayangi. En tout cas, y a choisi Nzara ne Bozalagana. Chance que tu sois à Filora, tu as zemi, et tu comprends la gazana moté. Le reste, c'est Matigal Bazana, Jaël Ozana. Il y a un film, mais bimite, ma monnaie, au coup avant. La monnaie, c'est un film, et comme un acteur a fait, actrice a fait ma koufi, et ça a bien été. Pour actrice a koufa, c'est que ma talaïka a tellement zana. Au coup, non, moi, filmé mes athées. Monica kenayo ki sango zalakana tanga te kesa examen asane na ngota Monica soto umesu na kozwa nzoka ndazalakana ale abwa ke libanda comprendre visi wa ale sidati bino bozana bana poto bazana misala bako tanga bakoma nzoka ndazalakana musana bako kene ko luka bakome ko luka vitro ti na ba Kenya ce qui na fredi si des ate balandi ngo na Kenya to yebi deja makamni mlo kino sana fredi sinzo nebo kida ko luka ba ke ndo luka ba ke o luka nzo ande bazagana ke ngo kuna fredi si da ko ba pesa ngo fele yambo zaka mukim ke fredi si mukim ke fredi si pokuna iza ko fele nzo ande bazagana bo ke no sa mulongo pona ko zwa nzo ande bazagana Ah, vas-y. Aïe, aïe, aïe. Je
Je suis en très bonne santé. Merci beaucoup.